La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Boteloi, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Baangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous, nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, ya Peto. Ntango yo olobi obuki minu, lolemo elinga yo. Oh, yo oloba makambo, ngai nalobi vérité kana Jimi Belo aza na eloko te. Bino bato boya na baprêtre wana, bino bato boya na baprêtre wana, bato Afrique du Sud, Yannick Inia, Jimi Belau, Mwabi Marajabu, bino bato boya na ye, nga baescroquanga bino bato boya na bango ti. Bino bato boya na bango, sikoyo boya koteka ye bien, boya koloba apesi Michu 70 000, apesa Michu 70 000. Ye Jimi apesa Michu 70 000, azwi wapi? Ayibi nani? Aboma bato na Afrique du Sud, akima na bozoteka ye lisusu mpo bana basi mosusu bakende bapublier bango mosusu ndenge asali Michu, Mpo bana basi mosusu bakende apublier bango lisusu ndenge asali Michu. Yango boye koloba ke napesa ye Michu 70 000 mpo ya ba 1000 $ na ba 2000 bakende ebele. Donc boye koteka Jimi Belau bien bien, mais booteke na système gel. Babiloko wana ekɔtaka susu te, babiloko wana ekɔtaka susu te. Yo mpena Jael, okokotela Michu na Michu yango kutu, ntango okotela makambo ya Jimi Belau, ayebi yo nde te. Yo kokotela Michu na makambo ya Jimi Belau, Jimi Belau vie na yo ya Afrique du Sud, mobali na yo bobetana magoda, yo kokotela Michu, yo kokotela Michu mpena na makambo ya Jimi Belau. Yo Jael ofandi, okoteli mpe Michu, Michu andimi Jael so azokotela ngai. Yo okotela Michu na makambo ya Jimi Belau, makangu na yo, makangu na yo, makangu ya Molina, makangu ya Grace Emo, makangu na bino, limbele na bino. Botapote live, basignalement bandi oya, botapote live. Les loulous, tapote les live. Les loulous, tapote les live. Les loulous de mami, tapote les live. Yo mpe noko okotela Jimi nani, Michu na makambo ya Jimi Belau. Osala yango mpo sepelisa Sila to osala yango mpo eza tindika tia kale? Eza tindika tia kale mpo est-ce Michu, Jimi Belau apesi ye 70 000 $? Na ye mo place Michu afandi, abita mwana mwasi ndenge azotiola ngai. Est-ce Michu, Jimi Belau azwi 70 000 $ ya opesa Michu wapi? Jimi Belau ye moko nano 50 000 akomi te, 70 000 nda ozwa mponi? Bolingi koloba na baninga vérité te. Sikoyo ndenge ozoloba wana, bapesi Michu 70 000 mpo bana basi mosusu bakende so epa Jimi Belau, kasi afuti yo ti ozotiola nde Michu ti mpo ozokotela mbanda Jimi Belau, limbele na bino ti. Yo oloba na nga, ozokanga toyokanga soni. Mobali na yo apublier mutu, mobali na yo, makangu na bino, makangu na bino nyonso. Jimi Belau mutakala ya internet. Amour Mamba akufa likolo ya Jimi Belau ti. Oyebake Amour akufa likolo ya Jimi Belau. Soki ye alalaka na camarade ya Jimi Belau te, soki ye alala na camarade ya Amour te, balinga babwakela Amour maladie te, banga babwakela Amour maladie te. Ake abali Amour, alali na camarade na ye, apublier camarade ya Amour. Botapote live, apublier camarade ya Amour. Mwana mobali wana bomisa mwana mwasi ya bato, boyebaka te. Yo ya koloba o apesi ye 70 000, yo ozobatela Kongo yango wana. Jael, modèle na yo oyo yo ozobatela bana ya basi ya Kongo yango wana, Bolingo oyeli biso okotela Michu ya théâtre, bapesi Michu 70 000, Michu aza na 70 000. Michu so bapesi ye 70 000, atiki théâtre, atiki maboke. Azwaka na nini moko combien? Na tableau moko bafutaka combien? Na tableau moko Michu azwaka combien? Oyo akobetela biso Jimi Bela apesi 70 000 wana nde ozoteka Jimi Bela oyo epa basi mosusu, ozoteka ye basi mosusu baya susu. Mpo baya kokutana su na mabe. Moto alobi makambo na verité na makambo eza kaka Lekechu. Lekechu moto alobi verité. Yo ozoya kokotela Jimi Bela, ozokosa, ozokotela Mishu. Yo koyoloba Jimi Bela apesi 70 000, azwi yango wapi? Soki azwi, opesa 70 000 te. To bandana na kotanga babien oyo Jimi Bela aza nango. Tangelanga bandako Jimi Bela aza nango. Nga na otangela oyo ya Choisi Matata. Choisi Matata aza na plus de 20 parcelles na Kinshasa. Jimi Bela aza ata na misato, akomi ata na 4. Bango na bayani kinia alianga 1000 dollars na nga, asalisanga mosala na olela Babia, asalisanga mosala eyindela bango na Afrique du Sud. Babomi mwana mwasi ya bato, balie mbongo ya bato, bamelisi, babomi mutu kuna. Nga nakotela bango na internet, mbongo na nga ofuta te. Ye moto apesaka ba 70 mille, ndeni akofuta 1000 dollars te? Ndeni akoka kofuta nga 1000 dollars na nga te? Ti lelo so na bina senga yango na banda 2015 ti lelo, oyebi akopesa nga combien? Na risque oyo nga nazo, bafunda nga na pe crime, bakanga nga, nakenda kasho. Yo obetela masolo ya Jimi Bela, oya koloba 70 000, 70 000 yango wana ozotekela ye basi mosusu po baloba ye tokende. Apesaki Michu 70 000, nga kuna préféré apublier na ye, ngai apesa nga ta 5 000. Modèle wana nde ozopesa tindika chakal, Tindika chakal korépondre nga na loyenge te, petit na nga, korépondre nga na loyenge te, eh? Korépondre nga nabengi bino mpaka baillettré. Baillettré boyaka na makambo malamu te na communauté. Yango ntango tosala conférence na Congo, babenga bino te mpo bozalaka baillettré. Bonga boyosa mama Denise Nyakero Tshisekedi soni. Yango babenganga Manike, malgré kitokotoko ozalaka yeba baso, babenganga natombola mpe drapeau ya Congo na conférence. Oya kobeta masolo ya nini? Modèle wana nde botombola ye. Ole bosokola ye, abomisaka bato. Ole bosokola ye, mosala nde kopublier bato. Ole bosokola ye, azosisa bana basi ya bato valeur. Yo otanga susu apesaki ye 60 000, apesaki ye 70 000. Oyeke Michu chance papa na bango akufi, mpo modèle oyo aningiseli masoko wana, melinga eboma papa ya bango na susi. Modèle oyo aningiseli Jimi Belao mapuka wana, elinga eboma papa na bango. Chance kuta akufai na ye, mpo modèle wana Jimi Bela mwana bato azopesa video, azotia video na doute, azosala yango na doute. Chance kutu papa akenda na ye déjà, mpo modèle oyo aningisi masoko, amelisi mabele na telefone, so papa ya bango amonaki anga asala crise cardiaque. Je Dieu merci, papa sa akenda na ye, arepose en paix. Bosimbisi ye touche, boteki ye, bapesi ye 2000 dollars, bapublier ye. Ozoya koloba susu, oya kotielanga monoko, bopianga kanda, boya otielanga monoko, bosambwisi mwana bato, boya otielanga monoko. Azosala yango na doute. So otali video wana, azosala yango na doute. Yo kasi naa na video te, zela natiela yo yango, zela tiaka elongi. Yo kasi naa nango te, oyo nini yango te, début nango yango oyo te, début nango yango oyo te. Yo kasi naa na video na ye te, yo kasi naa nango te. Yo kasi naa nango te. Bosambwisi mwana mwasi ya bato, hein? Likolo ozoya olie kutu okitisa mobali yango, ozoya susu apesaki ye 70 000, oyo apesaki ye 70 000 dollars na lokuta na bino. Yo kanisa neti na oloba bamisusu baoloba oyo nini, oyo ye te, oyo début ya video te, oyo elongi ya video wana te, oyo elongi ya video wana te. Yo oyo apesaki ye 70 000, boyi basi mosusu bakende na bozotekela ye basi mosusu, bozotekela ye basi mosusu. Ntango bosolo apesaki misu 70 000 ya lokuta, 70 000 ya esprit de mort, bozotekela ye basi mosusu mpo bana misusu ya Kongo bakende. Mpo ani bosambwisa communauté boye ko? Na mutakala ekomi nango normal. Yango YouTube ezokende su bien te, réseau ekende lisusu bien te, mitakala eleki. Mbongo ya YouTube ezokɔta su bien te, TikTok batiela bato balion te, likomi kotanga mitakala na bino awa. Bokotika so tofanda neti boboma na mitakala na bino wana. Moto asali likambo mabe, olie bokritike ye, ozobakisela ye lisusu baeloge. Apesaki 70 000, nga kutu naliaki 1000. Yango oliaki, olelaki yango wapi? 1000 yango olelaki yango wapi? Ya na oshoke yo, eh? Koyaka korepondaka nga na loyenge te, ocomprendre? Joel Show, koyaka korepondaka nga na loyenge te. 1000 yango olelaki yango wapi? Na lokuta oyo ezala, 1000 yango elelaki yango wapi? Bolala pongi bute butu butu, kotambolaka oloba wana moto aza na 1000, olala pongi, otambola te. Modele ozotambolaka butu butu na Paris, 1000 yango oyo oza nango. Baperiki oyo bazopesa biso ya Inde, ya bapromotion ya biloko oyo tozozwa ya bapromotion, baokanisa yango bosomba ngo na mbongo nde boza koimpressionne bato. Na bijou nini yo oza nango oyo olobake no basalaki cope, tozwaki 1000, nga mpe nazwaki 1000 na chaînette nini ya malongo oyo otiaka na kingo wana? Mpo oyo oloba o te na cope wana nazwaki 1000, 1000 wana bakisaki, nakendaki mpo Aminata Ipepo, nasombi mpo yanga chaînette ya or. Keba na yo, eh. Nalinga moto asakanaka na bana Kongo te. Mwana mwasi, mwana mobali oyo bobi kombele, Jimi Bela bobi kombele, basi oyo asakani na bango. Engamba mwasi lokwa Amour Mamba kota mabele likwa Jimi Bela, bomona yango baje. $76 000, ebemba $70 000. Boni kopibliaka bato boye? Yo olie kutu boloba na ye keno aza na eloko te, bana basi bakima ye. Yo ye lisusu apesaki 70 000. Lokuta kaka eza na bino na monoko. Na répondre yo, so ya korépondre nga oyo orépondre nga na TikTok na loyenge. Keba na okorépondre nga na loyenge te, korépondre nga na loyenge te. Nazala su manike ya Kinshasa te, nazala su manike ya Kinshasa te. Na osala no rando te, me na ozwa yo nasuma. Oyokaki makambo nasala ye, bakali kuna ti abetelaki yo lisolo, babetelaki yo lisolo kuna ti. Nomoni nga bato bosala nga baje bangandu, bofinga na ntongo. Pokwa tapote, botapote live mwaka na 21 ka ndeni ero tokóma déjà na 50. Explorateur, lobala bango batapote live, s'il te plaît, botapote live ero tokóma déjà na ba 100, toa 1000 et quelque, toaka na 121. Biso awa ezalaka boye te, biso baj'aime ezalaka ebele. Ero tokóma déjà na ba 100 et quelque, Tozalaka kuna ba 300 personnes, toala ba 100 avec 40, 43 partage, toaka na 24 like. Ata bino moko, oh. Oyo likambo nini na somo boye? Bozoya kobetela esu tolo, donc bozokumisa ye, bozokumisa ye wana. Bayuma wana, bayuma ti bacomprendre te keno bozotombola ye, bozotombola ye. Aza kopublier, aza koboma, aza kopublier, aza koboma, aza kopublier, aza koboma, azosala bato mabe, bozotombola ye kaka. 70 000, 70 000, 70 000 na kingo Mishu wana, bomona chaînette ya or to fantaisie. 70 000 yango azwaki yango, ali yango na nini? Ali yango na nini? Ata nsinga mfungu aza nango na kingo te, ali yango na nini? Oyo kokumisa ye, apesaki ye 70 000, nga mpe nazalaki. Boyoka soni te, bosali cope olieka 1000, me mutu bapublier, balongoli ye kibomoto, basambwisi ye, yo lie 1000. Boyoka mpe soni te, bino na bamboka bofai na panel, bozoloba e ale mbongo, ale mbongo. Donc ye mbongo yango avandi yango, abinise mapuka. Abinise mapuka sere, amele mabele na telefone. Modele abinisi mapuka wana nde 70 000. Bino boyaka na lokuta, bozolinga bobebisa vie ya bana basi ya bato, eh. Oyo asali eloko te, mobali oyo asali yo eloko te, bomonana nzoto te, afilme yo, binisela ye mataku ndenge wana, okende korepondre ye na douche. Yango bomona biso baabruti oyo, baillettre lokola bino, boye bofaire consommer biso nini? So ozodefendre mutu, defendre ye, bato basentir ke asali likambo esalami eza mabe, me kodefendre ye te na matalana mpo oteka lisusu bana basi mosusu balanda su mutu azosala mabe. Totapote live, totapote live, tokoma ata na 80K. Live ekomi ralentir, bomoni bacommentaire e ralentir, baosignale live. Na réel toa 5000 awa, na nini, na panel toza 1000, eza ebele, étouffement, bato baomata ebele, botapote, bozomata rapidement, mais ralentissement ya nini, ya baj'aime. Totapote. Oh, eya normal te, eya normal te. Boza kotekela bana illusion, oya kotekela, boya koteka ye so na 70 000, asala su mabe mosusu na boza wana mpo botekela ye ili, boteka ye avec tout le mal qu'elle a causé à cette fille. Boye su koteka ye, si boye koloba ke napesaka 70 000, bino bomonaki yango, bomonaki 70 000 yango na kindoki, lokuta ya modele oyo nini yango, nini yango? Moto asali mabe, olie boyebaka azalaka na eloko te, bozoloba so azalaka na 70 000 mpo bato mosusu bakende, Mpo bato mosusu bakende susu, eh? Bozoba, apesi 70K mpo bato mosusu bakende na boye, boteka eso epa bana basi mosusu ba bate. Nga nakende kozwa na nga tia 2K, eh? Ça, c'est quel genre de femme? Mwa basi ya ndenge nini, Boza basi ya ndenge nini? Bozotekela baninga illusion mpo na nini? 70K yango ya kozwa yango wapi? 70K yango ya kozwa yango wapi? 70K yango azwa yango esika baprêtre bavandi, balali na koseka. Christian Tshisekedi, yo nani, Leki ya Lina Movaro nde azwi, apesi 70K. Bino bamonaka 70K yango baje, mobali atangela yo 70K, osomona na 70K yango. Botuna biso, botunanga moto namona yango pa oseya nzanzu ndenge epesaka somo. Azozwa nini ya na nini moko, azozwa 100 100K, baye kopesa ye 75K. Mikolo wana asala susu te, akimi, abeta lisolo, abuka lopangu ti, abeta lisolo, abuka lopangu. 70K kaka na mwa gâteau aliaki. Na Champs Élysées, na libanda wana, okoka ta okota na kati ya restaurant te. 70 kake nango, ata na restaurant Cordon Bleu te. Soki tobi tokende na biloko olia, mpo eza biloko, eza eloko te. Boni lokuta makasi boye? Boni boza kokosa mpo botinda bana baninga mosusu na kati ya mabe, na kati ya mabulu? Mpo na nini bosala yango? Ndenge nini bosalaka bongo? Mpo na nini, Bosalaka bongo mpo na nini? Bozoya kokota, apesi ye 70 ka, apesi yango na kindoki, ta mosusu ya kindoki, Kaka ndenge wana nde boteka baprêtre wana na Kinshasa, basilisi batia Kinshasa na moins cher. Bafi bakufi likolo na bino, na lokuta na bino wana. Soki okutani na ye, akabeli yo 50, obi akabelaki yo 500. Ntango mwana mwasi ya bato akokende, babeti ye magoda, bapesi ye 20 $. Après bobandi koseka ye. Na modèle oyo mpe bosala oyo ti bomati na panel vie na bino ti apesaki ye 70 000, apesi ye 70 kango wapi? Wapi? Boza bandoki, boza bandoki, bozotinda bato kaka na mabe. Bozoyoka, boyebi teke matoi eza baporte ya nzoto, eh? Mfini eloko Jimi Belo apesi eza 2000 dk. Soki dk akomi, mais 5K kutu ekomi te, 70 nda okoma 70. Mwasi na ye kuta ndako abala, apesa ye no 70 te, apesa nde lizeze. 70K boyela, bozotekela bana illusion, hein? Boyebi combien de bato boza koboma na biloko wana? Boyebi combien de jeune fille oyo bino bozodétruire na bamaloba na bino ya lokuta wana, Wana ntango osisi, obi vie na fuli yo, hein? Vie na fuli yo mabe na be opesa ye petit wana 70K, oyebi ke vie na fuli yo, eh? Après atindeli yo mwa 200. Ntango atindi, vie na fuli yo, na fuli yo mpenza, na fuli yo mabe, tokotele me tofula yo, tomatisa yo, toyebi balula nde etambolaka. Na fuli yo, opesaki ye 70, opesaki ye 70 000, opesaki ye mpenza 70 000 ve, tofuli yo mabe. Après akabeli bino mwa 500, mwa 200, mpo bofuli ye, mpo ntango abenga fille mosusu, lokola ayokaki 70 kaka na matoi na bino, fille wana mpe aye mbangu. Boa bana mabe, eh? Boa bana mabe, eh? Boa bana mabe, boa bana mabe. Asambwisi mwana ya bato, me bino boza koloba yango ondie oyo apesaki ye 70K. Boa bana mabe na bozoteka vie na bino, hein? Après avoir kosambwisa mwana ya bato, kobinisa ye mapuka sere, komelisa ye batete, komela ye batete na telefone boye, apesaki ye 70K. Eloko eswingaka mpo mission ya mwana Kinshasa, bana Kinshasa batimba, bana Kinshasa batimba makasi. Me na comprendre te, mission atimba te mwana Kini mpo asala makambo wana ya pasi. Bana Kinshasa mpo basala Ya Davina, hein? Bomoni video ya Davina? Bomoni video ya Davina na kati ya voiture? Bomoni yango? Bomoni video ya Davina oyo asaleli ye? Est ce que na minute oyo bokasi moral na eza bien? Bokasi moral na ye eza bien? Moral na eza bien te. Moral na eza bien te. Toloba me ye mo mokolo nzoto, boyebi susi aza nango te. Moral na ye eza bien te. Mpo soki otali video wana, omonaka Micho abanda odute, abandaki kodute mpenza. Azosolola na ye, azosenga ye yango batie maloba te. So botie maloba, bomona Micho abanda oboya, abandaki koboya, me ye aza koinsiste. Nalakisa mpo ya nini? Natie boye mpo bamona kaka keno naza nango. Nde baoloba o ozoloba, eske omoni naza nango? Boya susu bozwi vie yango, eh, Nzambe na ngai, Nzambe elimbisa ngai, Mais Jimmy Belau mpenza vie na kidela pants wana kitima, Jimmy Belau kitima, pardon, Jimmy Belau kitima kitima dela dela ta. Jimmy Belau kitima, mbongo na ngai naolela tata ya bana na ngai, mbongo na ngai oyo ngai nasala intervention, ngai nakendela mpe crime, okofuta ngo. Lobaka ngai nayebaka yo, so ngai nayebaka yo te. Mbongo na ngai nde namilelaka mpo na mbongo na ngai wana. Jimmy Belau nde namilelaka mpo na mbongo na ngai wana. Nakenda kasho, nayeba yo te. Baya koloba oyo opesa ye 70 minyongo nanga 1000 dollars, ati lelo ofutaka te, mais 70 mille nde oza nango. Oboma mwana mwasi ya bato, nani oboma mwana mwasi ya bato, mwana mwasi oyo mamba. Oboma amour, yo moto oboma amour. Oke kobima na amour, obimi na camarade ya amour, camarade ya amour abwakeli amour maladi. Engambe ya mwasi ya kitoko ndenge wana kota mabele likolo na yo. Valeur ya bonjour. Oboma amour mambati, yo moto oboma amour mambati. Motu moko sisi ba jeune fille na oboma na Kinshasa, yo moto oboma amour mambati. Mwana wana soki alingaka yo te, mais amour akufa te. Mais oboma amour mamba. Ebe bino bozoya o apesaki ye 70 000, donc bozotindika susu bana basi mosusu pembeni na ye. Obali amour mamba, oke kolala na camarade na ye, opublier fille wana. Fille wana na kanda ke pa nganga lokola yo obalaki amour, bokomaki mutu moko. Ntango abwaki maladi, maladi olezwa yo mokolo, makambo eke kozwa amour, amour abebi, amour akufi. Ebongo bino bozoya. La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Botelwa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Baangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous, nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, ya Peto.